Mpona biso tolanda ya Desho. Bana Kongo kolanda Desho Denard, bana Poto kolanda Desho Denard TV, bana Afrique kolanda Desho Denard TV, na poto Amerike kolanda Desho Denard TV, mokili mobimba kolanda Desho Denard TV, kolanda Desho Denard. Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi nyonso des shows Denar TV. Merci na ba o Balandi des shows Denar TV. Tu es tout partagé ensemble kaka ndenge tosololaka na bino papa mama Simba na bokebi. Naza na lisolo moko mama na biso abengi nga na des shows Denar TV. Mama alobi des shows beta lisolo beta alerte na kati ya communauté. Quel est le problème? Zala branché toleki na détail, mais avant topesa détail, tozangi te kopesa bambote na sponsor officiel ya des shows Denar TV ngo ya Ngola Gode, mama na Sisi na Deyo Paris Défense esala yo bien, mais pourquoi pas topesa pe bambote na balandi nyonso ya des shows Denar TV. Nzambe alola batela biso, tokutanaka tosolola ekosala bien, tobeta lisolo. Mama na biso abengi nga na des shows Denar TV. Mama alobi des shows beta alerte na communauté. Toye kolobela likambo ya game. Yaya ba game, ba jeu oyo ya bana babetaka na TV. Yaya ces derniers temps, monde Android, monde mystique. Android monde à vitesse, makambo pe ebele. Quel est le problème? Mama alobi des shows, mwana na biso aza na 8 ans. Problème oyo esalami na Lyon. Mwana aza na 8 ans, mwana 8 ans azwi dépression. Dépression azwi yango na nzela ya game. Oyebi na français tobenga yango dépression, eyebima neti mwa propre. Eyebima propre mwa dépression. Mais soki tokende yango mpena na lingala, dépression eza début ya liboma. Dépression eza moto alinga beba motu, ba nerf. Ekobeba mutu to ba nerf des fois soki tokende yango na ndenge biso tokendaka na yango na ndenge na biso. Tomonaka toujours il y a des mystiques derrière ça. La sorcellerie. Et voilà, c'est ça. Quel est le problème? Maman lobi des choses, moi na 8 ans. Moi na za 8 ans azui dépression. Première fois ça là qui ba crise, moi na komi ko comment boloba? Moi na komi ko sala ba crise, c'est ça. Moi na komi ko sala ba crise na nzela ya classe. Yambala liboso esalamaki na nzela ya classe. C'est-à-dire abandi ko manifester ba comportement moko bizarre. Mwende mutu akendaka kobela liboma sika, abungisi mayele ya mutu. Azobunda, azobeta baninga na ye bana, azobunda même na bakolo. Mwana 8 ans. Dépression wana ntango esalaki ye ya liboso, bamemaki ye na hôpital. Bakende na hôpital, bakutanisi ye na ba docteur, ba psychiatre batali ye, basololi na mwana. Batuni mwana o apprendre biloko nyonso yo ozosala wapi, parce que ntango baye na ye na hôpital, agissement na ye ndenge baosola na ye mwana 8 ans azoyebisa bango nga nde naza wa ifo naboma motu, nde naza na okoki koboma motu, même nde naza na okozwa même mbeli na kati liboko na nga moko na kati yango esala nango eloko te. Bameki kosolola na ye, baye kocomprendre ke mwana apprendre biloko wana na nzela ya game. Ye moko ayebisi bango nayebi yango a partir ya game, namoni ndenge bazolakisa nga na game, bazolakisa nde nini nakoki mpe koboma motu, nakoki mpe koboma yo na tubi yo mbeli, ou comme mpe nakozwa mbeli na kati liboko na nga moko esala nango eloko te. Dépression, liboma, débit ya baner. C'est ça, tokende nango bongo mpo motu moko acomprendre. Bato nyonso baya na biso awa na poto te, bato balandaka nga partout. Na poto tobenga yango dépression, tosoigne yango, na mwa français ebimi propre. Nzoka dépression eza maladi mabe. Dépression eza moto azokende na liboma, moto azobeba. C'est ça. Mais d'un côté, soki tokende yango na ba cadre spirituel, tomonaka eza na ba makambo mingi ezalaka na nsima ba biloko wana. Na banzi oyo oyebi, mais mwana ntango aexplike ba médecin na hôpital, problème eza na game moko kombo nango Gamma Strong. Kombo ya game oyo mwana azweli dépression, Gamma Strong. Comment yango oyoki koservir yo? Vérifier ba jeu nini bana na bino baa nango na ndako. Yaya nde tosombelaka bana ba jeu, ba jeu oyo ya ba game. Nayoki deya ba témoignage ya ba game ebele. Toutaki kolanda na France 24. France 24 eutaki kolobela dessin animé moko eza oleka na TV. Ba suspendre dessin animé wana, balongola yango en ligne. Dessin animé wana azolakisa bana ndenge nini ya koboma ba parents na bango. Ndenge nini okoki koboma moninga. Ndenge okoki kosauter na fenêtre ti na se. Tu vois, c'est-à-dire bana baza koapprendre biloko mosusu eza dangereux ou dangereuse sans que tozala au courant. Dessin animé azolakisa bana ndenge ya kotuba parent mbeli. Soki parent alali, ozwi mbeli, otubi na libumu. Balobelaki yango na France 24. Bandeko balandaka France 24 bayebi eloko na oloba. Naya sur baretira dessin animé wana en ligne. C'est-à-dire, ces derniers temps, yaya, bagame oyo bana bazobeta, c'est très dangereux. Bagame wana eza game nyonso te, parce que na nyonso, ntango tolobaka, il faut vraiment bien comprendre. Yo nalinga soki nazo expliquer baproblème ya boye, il faut bien expliquer. Mais Desho, sikoyo bagame oyo nyonso towana ngo na ndako, Desho alinga alobaka eza ya milimo mabe, mais yango Desho, confusion yaya, confusion. On est devant une communauté très difficile, yaya. Il faut faire attention na bagame oyo bana baobeta ces derniers temps. Bagame wana eza construit na bamauvais esprit, eza construit na bamauvais esprit. Bazolakisa bana kaka ndenge ya koboma. Game baolakisa kaka ndenge ya kosimba munduki, ndenge ya koboma, ndenge ya kobeta na mutu, ndenge ya kobeta coup fatal, c'est-à-dire sur la tête, un coup sur la tête. Yaya, il faut faire attention. Biloko wana psychologiquement ezokɔta na mémoire ya bana. Bazolakisa bana ndeni ya koboma mutu d'un coup fatal na poignard, na couteau, mbeli. Kote nini okotuba mutu un coup fatal moko kaka, coup fatal, mutu akei. C'est très très dangereux, c'est très dangereux. Problème ya bagame, nafungoli bapoint wana mpo mutu moko ameka na kocomprendre. Mama alobi: Desho, mwana asalaki première dépression, babengaki biso na école, babengaki nani, bamemai mwana en fait na hôpital, bameki kotraiter mwana, bameki kosolola na mwana. Mwana alobi aapprendre biloko wana na nkombo ya game oyo bozobenga Gamma Strong. Gamma Strong eza presque na anglais, mais bamama oyo basombaka biloko, bokeba. Problème eza nini na kati? Baye kobimisa mwana na hôpital, bayebisaki bango déjà na nani, na docteur: mwana na bino aza na forte dépression. Soki asali lisusu crise, tokozala obligé to interner ye na esika bato ya badépression, c'est-à-dire na esika bato ya maboma. D'un côté, tokende yango clair mpo motu moko acomprendre, c'est-à-dire tokointerner ye parce que akomi très dangereux na biloko azoloba, biloko azobimisa, c'est dangereux, akoki koboma motu. Et chose grave, mama azobenga nga sikoyo, nasali yango rapidement sikoyo, ekota na ligne. Mama abengi sikoyo, babengi ye na école ya bana, mwana asali crise ya makasi, crise ya makasi, c'est-à-dire esprit emati, banerfs etomboki. Mwana 8 ans na oloba, 8 ans, banerfs etomboki. Balakisi na ye na nzela ya classe, baprofesseur na bango bakangi mwana basinga, balie ye, bakangi ye basinga na maboko na makolo mpo moyen komaîtriser ye eza te. Dépression euti na nzela ya game. Yaya, bagame oyo ozomona, mambo bagame oyo toyoki yango trop, yaya, tokanisaka eza game. Bagame simple ezali, yaya. Asombela mwana game simple, azosakana na mwa badessin ya basalaka tui tui tui, bazosaute saute saute, c'est bon. Bagame mosusu eza vraiment bagame moko dangereux oyo baza koinstruire bana comment faire, comment commettre le crime. Bagame wana baza koenseigner bana comment commettre le crime, ndenge nini ya koboma mutu, ndenge nini okoboma mutu na ku moko ya pamba, ndenge nini okotuba mutu mbeli, batubaka mutu mbeli wapi, babetaka mutu lisasi wapi. Game, yaya, il faut faire attention. Yango mama na biso abi: Desho, beta lisolo. Na minute oyo nde nazoloba na yo, tozokende vers l'hôpital. Babengaki déjà na école, mwana dépression, balingi ye basinga parce que akomi brutal, akomi sauvage, azobunda na baprofesseur, azobeta baninga. Docteur alobaki soki erépéter, faut bainterner ye na hôpital, c'est-à-dire faut bakanga ye, bakotisa ye na salle ya bato ya maboma, bato ya badépression, akovanda kuna jusqu'à sa guérison. Na minute oyo nde nazoyebisa yo, babengi mama, mama azwi mutuka mbango, ake hôpital. Nde tosili sosola nde na telefone, ngai na ye obeta lisolo. Mama ake hôpital, mwana azongi na hôpital, mais cette fois-ci il faut atikala na hôpital ndenge docteur alobaki. Bameki kogarder ye, mais bamoni dépression eza ya makasi. Mwana ya 8 ans, dépression ya makasi. Dépression euti na nsima nini? Gamma Strong, bajeu oyo babetaka nde esika mwana apprendre biloko wana nyonso. Ayekoli koboma kuna. Ayekoli ndenge nini akoki koboma mutu kuna, ayekoli ndenge nini akokata liboko na ye, alobi na okokata liboko na nga mpe esa eloko te. Yaya, c'est très dangereux ces derniers temps, likambo ya bagame. Mbala liboso te nayoka makambo, nayoki mpe makambo ya bagame partout partout. Yango biso mpe toye kobeta kaka alerte. Mama alobi de show beta, bamama bana bokeba, yeba joue nini yo ozosombela mwana. Ces derniers temps badega ekoya ebele na problème ya bagame. Bagame wana baolakisa bango kaka nde nini ya kosote, nde nini okosote na troisième niveau, nde nini okosote likolo ya building, nde nini okoki kosala boye, nde nini okokata mutu kingo apres mutu azongi. Non, nzoka soki okati mutu kingo ake libela. Mais bazolanda biloko wana na bamise en scène ya bagame, badessin animé. Il faut faire attention. Bazolakisa mwana nde nini ya kobeta mutu na mire. Soki obeti mutu na mire, okwei, oningani, esili. Non, nzoka soki obeti mutu na mire, c'est la mort. Tozomona badessin animé mosusu, moto azosaute troisième niveau, akiti na se guigne. Esprit wana ezokotela mwana. Mwana mokolo akosaute na troisième niveau, vous connaissez la suite. Donc voilà oyo mama na biso alingi toloba yango wana. Question tolobi, yaya, tala mwana na problème ya game. Bagame eza construit na bamauvais esprit, bazoconstruire bajeu wana misusu eza bien te. Pas tous les games, confusion, pas tous les games. Yo yeba game nini mwana no abetaka, bajeu nini abetaka na kati. C'est très dangereux. Mama azolela mwana ye azwi dépression na age ya 8 ans. Mwana abela liboma na âge ya 8 ans. D'un côté, pas na biso, c'est directement la sorcellerie, hein? Directement la sorcellerie, il y a l'esprit derrière ça. Eza na mwana mosusu toyokaki lisolo, ye asololaka na nzela ya game, basololaka na bandoki na kati ya game. Tobetaki bamasolo wana, asololaka na bandoki na nzela ya game. Yo komprenaka te, balobi te bagame eza na kindoki. Yo yeba game nini mwana no asalelaka, luka osurveille mwana ntango tobetaka lisolo mpo motu moko acomprendre. Voilà oyo toyengai toloba ngo wana. Mama alobi de show, likambo ya bagame, bamama bayeba kokontrole bana na nsima ya bajeu. Omoni kaka bajeu bana baobeta, luka oyeba mwana abeli liboma game. Nyonso esalami, ye moko arelate na apprendre yango na nzela ya game. Na game baolakisa biso ndeni ya kosote, ndeni ya koboma, ndeni okokata liboko na mbeli. Je connais tout, je peux tuer. Mwana ayebisi na badocteur, yango balobaki c'est très dangereux, tokoki kotika ye te soki asali sous crise. Ntango asali crise ya mibale, lelo bakangi mwana basinga, pompier batindiki na hôpital. Ake na hôpital, bake kointerne ye ti akozwa guérison ya mutu. Esali mawa, pasi na soni yaya komona biloko oyo toye komona mokili ya lelo. Mawa. Batela mwana abetaka geni. Yaya, tokeba na bajeu ya bana, très dangereux. Keba na badessin animé oyo mwana no atalaka. Dessin animé azalaka kaka ya koboma, ya koboma, ya koboma, ya kocuba mbeli, ya kocuba mbeli. C'est pas propre. Bana bakopiaka facilement, oyo azomona nde yango akosala lobi. C'est très dangereux. Keba na bagame, yeba game nini osombela mwana. Voilà oyo toyengai toloba ngo wana. Mama na biso abi de show beta, osunga bandeko na communauté. Mambo ya bagame ebandi kokóma trop, batémoignage ya bagame ebandi koya trop. Yaya, tokeba, batela bana, yeba game nini okosomba. Merci beaucoup. Oyo toyengai toloba ngo wana. Benga de show Denar TV na basujet ya bien oyo ekomeli oyo ekomela bamisusu te. Yaya, toobeta lisolo tout, tous les masolo toobeta oyo eza bien mpona bato. Benga biso, numéro na nga yango wana, même appel WhatsApp, même numéro ekosala bien. Le plus important, partagez votre émission. Yaya, apesa bandeko nyonso batala, bayoka problème oyo. C'est ça, bagame. Mwana azwi dépression, abeli liboma na nzela ya game. Est ce que game ekopesa motu liboma? Biso totie bapoint d'interrogation. Est ce qu'il y a l'esprit derrière ça? Oui, moi je peux dire oui, parce que na banzela biloko wana eza mal construit, na banzela ya bamagie. C'est la magie kosala babiloko wana. Ozomona eza bascience moko facile te, c'est pas de simple science, eza bascience moko ya makasi, c'est de la magie. Alors il faut faire attention. Motu na moto ayebi ndenge batémoignage oyo ezopesama, motu na moto azwa baprécaution, motu na moto acomprendre. Merci beaucoup. Partagez votre émission, aimez, commentez, kosala bien. Ezalaki ya bino humble serviteur, l'homme de bonne foi. Zala branché, baémission eza koya. Pierre réponse, ciao.